Grâce, moi je veux que moni eza makambo moko tosala mpo ezala vraiment sérieux parce que famille na bino balobaka trop. Il y a beaucoup de gens qui sont là oyo balinga koloba de n'importe quoi sans bayeba likambo ndenge ezokende. Nalingi ezala mariage moko oyo mutu soki aye alie bien, ameli bien et puis mutu azongi na sango. Parce que moi je suis plus manzeka mobali ya lolendo. Nalingi na bala Gracia, tosali na yo déjà 6 ans de fiançailles et nazolingi sikoyo na honorer yo. C'est pour cela que je t'avais dit que il faut mbongo wana yo oluka comment tu peux faire, qu'est-ce que tu peux faire. Eza proposition. Oui, je t'écoute. Normalement oyebi ndenge kobomba mbongo eza bien mais eza solution te. Olobi oza plus motieki donc il faut libala na biso ezala fin. C'est ça, c'est ça que je veux chérie. Yango te babi femme sage bâtit sa maison. Kondi na nga ezalaki na kovandaka te nabombi mbongo. Naluka eloko moko boye nabalelaka nasalaka te mbongo mpe à la longue ti tosala baposo na biso tosomba biloko ti basali parce que ça coûte. Gracia, eza idée bien kobalusa. Et tu osala nini? Qu'est-ce que tu veux faire que eloko moko boye ya rapide oyo ekoki kosala ke ebalusa mbongo wana rapidement et puis recette moko ya bien kota parce que naza na donc mai juin déjà photo makambo nyonso tosala yango. Omoni selon ndenge nayebaneli na bato lufu efutaka. Lufu? Olingi okende lufu? Bon, nakoki okende semaine oyo naa na temps, mais semaine oyo naza na temps te lokola nanga na baconnaissance na nga nakokopesaka kaka mbongo bayeli nga bamarchandise et puis bango basala système te ke soki baye nango boyela nga na ndako wana. Donc dès que baoya nango basuka nango kaka kuna na babenga yango neti barond-point ngaba. Ok, bango babengaka na ke teki yango kaka wana na baprix de gros na nga azwi kaka mbongo. Donc mbongo ezomata polina tika ngo mpa na valise. Eza idée moko ya malamu, eza idée ya malamu, mais moi je préfère que idée oyo ozwi ezala idée moko vraiment osala yango vraiment na amour nyonso. Parce que nasala yango na amour parce que nga na olinga mpe te yo mobi famille na nga nde ezala. Oui, c'est ça. Donc tosali 6 ans, 6 ans wana toza mpe na ta famille eseka. Famille eseka, il y a beaucoup de gens qui ont parlé. Oui, oui. Donc eba oya fête ya nga na il faut bakangama mpenza. Donc bango mona suka après, ata après quelques jours basengi biso merci. Eloko nasepela kozala na yo yango oyo Gracia, c'est parce que ozalaka na baidée ya malamu et surtout oza mpe na ba, oza na qualité ya basi oyo bakosalaka non nga nakoma liboma parce que je suis tellement fou de toi. Yango napesi yo confiance wana et landela yango vraiment à la loupe, landela yango à la loupe parce que makambo nyonso tout so ekomi prêt, on a kozwa mpe ba quelque chose epai ya bato baninga na nga comme ça tosangisi na wana. César Mwema bako kotia mbongo ya salle. Donc je crois que soki apesi yango na oyo biso tozoluka kokangisa wana. Ndenge nalakisa place moko. Place nini lisusu? Nde tovandi boye, tolekisa air, tokende place moko tosukoli mwa miso esala biso bien. Ah, donc tu parles que toi qui place moko tozwa mwa eloko ya ewaka, c'est ça? Ok, y a pas de problème. Tosali mwa tout. Comme ça, na lata t'inquiète et puis je natia pantalon mpe na Ezaluka na culotte toi week-end. Maman quête, tu vois? T'inquiète. Ok, y a pas de problème. Maman! Oza ba mama na ba papa. Oyo aza sœur na ngai ya confiance. Ye makambo nyonso asalaka na vie esimbaka. Oza comprendre? Siko aye na ba innovation ya makambo ebele oyo mokili ezo comprendre te. Omakele bato omona yango, moto ake na boutique asombi kaye na ye, abandi okoma bikoma koma bakombo ya bato. Na biso technologie te ezo changer, toyei nango so na modification na ndenge ya mondele. Yango omoni te topesi opportunité na bato nyonso. Opportunité. Merci mama. Nayebi wana oza mpona modification. Okozala kingasani, ozwi mbongo. Mais surtout tate ba 22 23 moya ba mani kelemba moya ezala surtout ba son de couton, ba son de couton. Merci maman oza mpona confinement. Ozo comprendre okotinda na réseau ya mama mbongo ekosala nini? Orange Money mbongo ekokoma. Donc biso awa tolingi na biso matata te. En tout cas penza toboyi. Tosali première réunion. Oyo eza lokola test. Eza ba obligé mutu te te osala ngo kaka na makasi. Soki olingi osali, soki olingi mpe te osali. Oye aza na famille chrétienne. Ti omonaka te bayembaka nzembo ya Dina Abala wana nini ya Vutuka Kumanima. Papa na ye moto ayembi yango, frère Mete. Donc ye aza na famille Mete. Donc akokwesa bonzambe te mpo lobi mabe ekolobama. Pour la parole. Na minute oyo tozosala likelemba. 10 personnes, 50 50 na moto, po tolia 500. Mais soki okota 2 mitu, olia 1000. Neti nga na kokota na demi. Tilela oyo nazososola po likelemba oyo ngai nayibi eza ya okoma. Sikoyo ndenge bino bulubi ke il faut utinda na mani mani. Sikoyo natinda na paleri, nazoyiba te, na otinda ngo ndenge nini? Okamati appareil na yo, omoni ndenge oza na appareil boye, okamati mbongo, omoni titus oyo, okamati mbongo na yo, okombi, otia. Soki mbongo ekoki te, okamati, oti soyi, oti soyi, oti soyi, oti mbongo, okotisi. Ngai nazoyebisa ye, ngai nazoyebisa, soki mbongo awa ekoki te, ofungoli boye, okamati. Ofungoli awa, okamati mbongo, tina nsima mbongo. Ese balobi bongo, balobi bongo te. Babi mbongo, ozwi mbongo no, otindi na Orange Money. Atia na monnaie te, atia na franc. Yo lobi mabe, obeti yango na nsima telefone. Papa. Poser question moko mpona yoki ndenge bopesa explication, mais na comprendre te soki moto abanda olia après combien de temps? Une semaine, 2 semaines, un mois? Poche moko. Chaque samedi moto, Poche moko. chaque samedi moto obima. Avant samedi, mbongo nyonso botindi na Orange Money na numéro na nga na 089 67 76 76 4. Wana tukuma. Numéro na nga. Ebongo biso yango na papier. Soki neti yo eka na yo, soki sikoyo exemple nga na soki eza tour nango. Eza tour oyo ya kolia. Soki eza tour kolia, soki otindi mbongo na yo, il faut tia mbongo. Bateke lokwanga na kolia na kotia te te, il faut tia. Soki otie, naza na petit nanga balox, akokangisa lo 500 na tiango na enveloppe. Soki olie, motu moko aye kotikolo ntina ndako. Faut totinda nganu epa na yo. Nga nakangisi, kangisi, kangisi, kangisi neti 500. Numéro ya motu. Te te, nani, Alaska, yango omoni conjonction, mutu faut ota yango na classe. Donc remboursement wana ya mbongo ya travers osala ya Tigo Cash wana eza te mpo ekoma ba mama mi agarde yango. Mbongo zela nanu mpe mbongo ebele bongo, faut ngai naya nango, naya kopesa yango nde yo mpona système toza nango ani tokosala. Soki yo olie, baningo bakozala wana mabutei moko moko na mo eloko ya kolia. Mama, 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 sikoyo nayebi boye, natulu ya kopesa mbongo tutina. Tutina te. Sikoyo tunanga nini? Tunanga tosola e papa, toza awa po tosala biloko ya likolo. Maluba oyo, il faut mama nde aluba. Mama luba yo, maluba nde nazomona. Mama aza moko. Mama Bijou, omoni bakoli déjà na bojeunesse, bato bamelaka biloko ya makasi mingi. Yango monaka so moto ya mikolo faut asala nini? Affaibli. Oyo baza bapère na biso bayokaka ngai. Yo yo, obandili na kofinga po tosilika te, obandi kolembisa mafinga. Umeli normalement, mama mi ngai tianga so tobi totia 50, motu moko 500. Donc ngai otianga lokola 5 mitu. Yo mwana ozali pasa ongindila pasa, omoni pasa ongindila nde ezali awa. Pani yaka wata mbongo na ye, mbongo na ye bato sendi yaka wata ye moko. Papa Ngonga, papa Ngonga, yoka nanu, yoka nanu, yoka nanu. Papa abi boye, omoni likelembe ezalaka nini? Eza na mutu mosusu abi te ya kotine mutu moko, aolia mbongo na ye kaka ya mutu moko. Neti nani, mama Grâce alobi te ye akoti na ye 5 mutu, ya kolia mbongo ka oyo ote ya 5 mutu. Awa mutu aliaka mbongo ya mutu aza te. Soki otie mille, tozala soki tokɔtaki mutu moko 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 moko, tolinga tolia 500. Lokola akoti 5 mutu, eloko akoti lokola 5 mutu, tokomi lokola 15 personnes. Ngonga, ngai nazolia mutu wana. Mutu na moko. Ya mutu na moko. Wani botinga na mutu mutu mutu. Naka na mutu na moko. Na yo nde mutu, il faut ndeka ya yo moko parce que mbongo nde mutu ozo. Ye bo nde mutu na yo. Ya nga moko. O ba sa mutu. Papa comprendre. So ye kwa nini yake na mutu sa. Soki yo olobi te ndenge mama Grâce alobi atie 5, yo olobi otia nango 15 awa. Bon, ngati nanga 15. Merci. 15 wana zela nanu papa Ngoba. 15 wana oyo ozolinga wana yeba totia 750 dollars par semaine. Kwa nini kali alobi ndenge wana te mpona nga lozo bakisa. Afende wana na Eh, kukende te ye yaka. Yaka. Yaka kwanza kwanza. Te awa awa toza tokomela na biso na bar awa na lupango awa tema eza ya basali. Esili me tosali boye, mama asali groupe ya WhatsApp eza kaka ya bato ya likelemba. Yaya, nabondeli bino pardon, réputation ya mosali na Nzambe ebeba te, kokotisa nkoni te. Oyo eza makambo ya mbongo, tolingi sérieux. Otindi mbongo, tinda voice na yo confirmation, bato tu basala nini, bayoka. En fait, nazoyeba te, bato nyonso tu bayebi déjà makambo yango. C'est comme si sango epanzani avant tosala bainvitation. Hein? Oyo eza meilleure fête, donc nayebi te omoni bafête ya maboko nyonso tokenda kocorrige sikoyo bango na wana miso. Mais ta façon de parler, ça me rend faible aussi, chérie. Sikondi na olemba Mwasi bongo. na yo azosala, mwasi na yo azobalola mbongo, donc nazobeta motu mwa ezaki. Non, non. Nasepeli makasi tellement ozobalola mbongo yango. Sikoyo, dis-moi un peu, okomi, ekomi, ekokoma ba combien par curiosité, soki nakoyeba. Yo fo ozala lese ngai na biso konga na surprendre yo. Sala lokola olonaki oke na yo, so oloni okei, en tout cas vanda yo hein. Et toi, tu fais Nazosala nyonso, oyebi ekoma ntina degré obende nango ntina mbongo asala so atindi boye. C'est ça, Nakoya. moi, ma poche électrique. Te on dirait atika nini po ndenge nazotravaille. Soki oye esika bakiti elinga biloko bamarchandise eye wana, eh, oloba o mwasi na nga to te. Ta façon d'être, façon ozomemela makambo yango, ndenge bato balobaka ke non, c'est lui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur, et bato mosusu balobaka ke non, abeti libaku na zelu. Kasi Siko yango vi ya nde makambo oyo sikoyo. ezosala oyo yango eza zelu te. Eza nini? Nabeti libaku na zelu. Mon cœur rempli d'amour, bolingo ndeti nakufa na motema na nga. Bonjour. Bonjour. Bonjour, ma bijou. Bamarchandise yango ye bana, oyebi ke lobi bozobenga wana lokola na bacalcul ya bamarchandise ya Papa, liboso. prends une place, hein. Solo mama kiti, non? Bacalcul ya liboso wana tosalaki wana esimbaki te, papa. Bango nde Yango nalingi bakendaka. na kama présenter nga te directement. Te, ngai nazali chauffeur, ngai nakende na Lufu. Oh, Mama oyo. bato lufu. Ngai namema transport. Ye mpena nde ariska. Amema transport. Asombenga marchandise, asombe aye nango, ye kaka abengaka. Donc maman obaki asombela comme Eh, ma marchandise. bijou, nazwaki. Maman bijou. Oui. Oh, enchanté maman. Merci. Nasepeli makasi, vous savez que aza wana vraiment mwasi na nga. Dans motema elalaka wana. Tellement tozo préparer mariage. Donc nalingaki tomeka mpe kosala makambo oyo azosala wana. Et comme namoni déjà bino bapapa mikolo, mikolo, donc oza baresponsable. J'ai aimé. En tout cas, bokende ka nde bozokenda ye. Merci papa, ngai naza chauffeur, ngai namema transport, nabandaka na train. Nabandi komema train, nalingo na train, nayi na matro, matro nabandi komema. Metro. Wana metro ya mboka nini? Nazalaki komema metro na Lubumbashi, nalingo Lubumbashi, nakoti Zambie, Zambie nake na Papa, vous parlez de Bah, quoi? Métro na Lubumbashi? Metro na Ye Lubumbashi. azoconfondre te papa, alobaka ata Train, non? Train. Te, abanda ye nde ko hein? Nabanda na Oza na metro. train, après omoni. Mais c'est ça, fallait me dire que non. Nayi na- Déjà train. Azoconfondre nde bakombo. Bakombo nde azo- Na comprendre par rapport à âge, c'est ça qui fait ça. Nayi na nini, nabandi komema nini oyo etaka molai wana nini oyo bakenda nango makala. Ma bijou. Ba monene. Ba Bah, bah, biso milayo, non? Vraiment? Ah, ba remarque. Remorque, remorque. Sikoyo ma bijou tokende maboko to. Naye ozwa tokende. Donc Vous partez déjà? Naza kutu nde naza boye. Ndenge naza bopongi na misu nalali te. Naye butu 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 nga na Je mama. m'excuse, nga vraiment nazo féliciter bino par rapport ndenge ozosunga madame. Ndenge olobi bozoka pongi. Donc de préférence, chérie, bosali course wana rapidement. Bo bosisi makambo yango comme ça mama azonga ne alala. Ezali pasi tozokende butu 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 butu. Pongi na misu. Bebe kasi nga naomela te. Namonaka ba marchandise nabomaka après. Non, je suis là, je t'attends. Oye tozokende te tompanga. Kasi Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Soki kutu bato asomba baza na teki Mbala moko. Oh, chérie, s'il te plaît, il y a quelque chose à manger à la table. Il y a tout là-bas. Vas-y. Merci papa. Chérie, j'arrive. Chérie, ne traîne pas là-bas. Une fois fini, tu rentres à la maison. Ok, Jazz. Ok, merci. Ça, c'est vraiment une bonne femme. Hein? Ozwi mwasi moko makasi na koluka. Elle sait comment elle peut faire pour vraiment famille à la malamu et puis mariage eleka bien. En tout cas, merci mon Dieu pour pesana mwasi ya Voilà, cher internaute, maintenant, c'est son père TV. En tout cas, merci pour ma remarque. Il y a des gens qui bengi, balobi, mabangi eleki trop, misu balobi, boye boye. En tout cas, ba suggestion na bino, ma remarque na bino, biso tolingaka mingi. Towuti na ami ennemi. Ami ennemi, donc ozalaki nyonso atire leçon. Moninga solo eza Nzambe. Tolobi te ke baninga nyonso tozalaka bango bazala mabe, mais baninga bie mpe basala. Désormais, bomona mpena minata mikolo mwa mingi te na TV. Pourquoi? Mwa makambo mike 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 naza nango mpona arrange yango na mpo mwa ezonga normal. Bomona kaka bandeko na nga nde banda kolekaleka mwa trop. Voilà, je profite mieux bakopesa mbote pa partenaire privé na nga balobi Prince Ngelezo le suprême depuis la France. Eh. Donc bambote ebele esika oza, napesi mbote na nga lisusu na Jena Teka, eh? Mère de garçon, Jena Teka, mère de garçon. Napesi mbote na nga na ma copine balobi nasi mokoko table depuis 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 quoi. Bambote ebele mon ami privé, eh? Napesi bambote ebele esika oza. Alisi batatu, balobi batatu Alisi. Eh, mwasi oyo akotaka agence abimisi mpena 500 mpona copine na ye. Donc eh, Alice batatu, batatu ya balise, eh, ozwi yo Alice batatu Jena Teka, eh, Nasi Mukoko aboumela kozanga orgueil. Napesi bino bambote ebele esika bozali. Lokola boboyi mabanga, tika tosala na biso bene ebandeli mpo na suka totikelaka bino bamakambo na bino. Donc bolanda eloko ezoya, toza likelemba ya WhatsApp, likelemba WhatsApp. Donc bozongo esala bino bien quoi. Donc bambote ebele na bato tu balingaka biso, na ke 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 bayi baleki ebele. Napesi so mbote na nga na bato tu oyo balingaka biso. En tout cas biso tolingaka bino fort. Elisabeth Shungu, eh, Daria, Dariana Siala, Darina Siala, voilà, tata mwasi ya bana, eh, Peggy Lelo Binda, tata mwasi ya bana, eh, Nadine Siala, tata mwasi ya bana, Yannick Siala, tata mwasi ya bana, Edite Noko ya bana, papa leka bana, pardon. Donc bango nyonso basiala nyonso bambote ebele, napesi bino bambote esika bozali. Donc bato baza ebele irel tambola tambola baninga balukaluka. Mokonzi Aminata, oui, merci beaucoup, merci beaucoup. Bolandaki ami ennemi. Donc toza ba oyo ya bino, bino pe boza oyo ya biso, place berel eza fo bobenga biso tobongisaka po esala biso pe bien. En tout cas merci. Sikoyo bozozwa likelemba ya Facebook, WhatsApp. Likelemba WhatsApp, likelemba WhatsApp. Bozwa donc bino moko botala kaka ndenge makambo yango eleka. Bon, napesi mbote na pasteur na ngai, Eric Mafulu na kati ya New York. Mon pasteur. Papa asalaka prière ndenge ozo continuer kosala. Liandi toujours a continuer komata po esala bien. Na kiti na Belgique napesi mama ma vie, ma vie Prada, Prada Stone. Nake na France kuna mama bebe ndeke na moninga na ye Mimi na Ngoi. Nazongi mopanzi boye nazotala mama Gisèle Bondele, Bondele, mama Gisèle Bondele. Douglas. Nake na États-Unis nazomona lisusu ma fille Nick Dorcas Buzitu. Ah mama, kaka ndenge toyokanaki ta ndenge obaki kosala papa ezala kaka bongo. Nake ozoba biso mibale. Eh, nake kuna nake kuna nazoluka zonga mbala nga po eza ya koluka eh, lokola nake kuna nga mpe nazongi awa na dadi balobi dadi da proda eh, depuis la france donc dadi da proda bambote ebele napesa bambote ebele sikola namoni hmm, mon vieux guy basket vieux nanga guy basket mokonzi ya babasket oyo ayebi ayebi ne mpe te yi tokololi bango Eh, na bambote ebele esika ozali napesi anita queen balobi mama limama mama asololaka sans complexe quoi anita queen apesi so nadia nzuzi nzuzi ya banadia depuis états-unis bambote ebele morote mbela ma copine e yo bongo na ngai obetango likolo obetango na sete eh, morote mbela eh, dorcas ngembi napesi bambote ebele esika ozali voilà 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 tocontinue zonga soir ne eh, en tout cas merci merci nakoti so na france wana na kati ya lyon nazomona eveline lambote mwasi ya mwindu soko na mposa mwana basi ya mwindu na lyon fo ezala eveline lambote na états-unis kuna nake namoni meuble kendo meuble kendo mm, noblesse noblesse kaka ndenge tosololaki esama ndenge olobaki olobaki naleka na son père ozwa libanga ta son père yeyo yeyo mopanzi Aminata awumela son père TV bon na baluki susu mwa mokie na baluki mwa mokie na ke kuna en attendant Didier en attendant voilà en attendant Didier euh. hein, namoni bon vieux Julie de Miliano motema Juliota Batista hein depuis Suisse quoi mbote ebele napesi mama Jolie Mbuyi bambote ebele eh, babi wana patronne na nga nga mona patronne na chaîne na nga mais patronne na nga zwa quelque part donc voilà À toi aussi mon vieux vie de loin Charlie Nongi. Merci vieux nazangi maloba munoko na ngai na tonga etirette. Nazangi maloba yo moyebi pourquoi nalobi bongo. Eh napesi su merci balobi na mama na ngai moko Justine Mata la patrona. Eh mokonza ba mama nyonso mwasi alalaka na miliki alamukaka na miliki. Hmm, ekozwa bango temps. Ah bon, ntango tozongi son père alobi na yesu na France nazomona Clarisse Makiese Clarisse Makiese, Makiese ya ba Clarisse, nazomona en attendant ngonga zwa parole. Ouais, nga napesi kaka eh, président Joël Zelo nayebi ke ba ba projet toza nango yo moko oyebi ezo ko se réaliser moke moke na ke lisusu na France nabosani te Charlie Luwawa nayebi ke makambo nyonso tosololaki nyonso to eza vraiment très bien tozo koévolue jusqu'à yamfu na états-unis nayebi ke makambo yango yango oyo ti olobelaka yo na mo son père son père olekaka mingi ngabi te wana ya palais palais yango oyo na ye ya son père tv donc bino soki bozalaka bosabone yebisa mpe bango kuna basabone bosabone nayebi ke boza tellement ebele tellement ebele eh, bruno kanza nayebi ke yo masolo ndenge ezalaka kaka ndenge ezalaka boza tellement ebele mwa ndambo natangi misusu bokoyoka bango hmm, merci donc oyo patrick balox nini na bino ya sika yango filme na bino oyebi te filme euti osila ya makasi oyo ebeti donc olikelemba ya ya whatsapp na ndenge moko boye ya indusa mpe ke na ndenge ya système nazomona déjà aris tour demi die ya dollar donc aris tour et demi de badollar na états-unis merci vraiment euh, andré junior nzenze gayardo moto na ngai nayebi te je ezokee mpena bien jonathan manuka terminis bino tu bayebi te ndusa na ndenge ya système ezovanda stone maviaki pire biso mpe kaka na ndenge ya système toza wana ba césar mwema topesi bino bambote donc omoni na son père tv na ndenge ya indusa makambo ezokendele kobukana te oyo tolinga tosala clôture ya ba chaîne tout ya monde moni son père ekóma ata na temps moko boye akosala susu bathéâtre te akosala susu baémission te tokokóma kaka te tokomi okóma kaka bafulu mpo tosali déjà trop na son père mais tobombi sikoyo mwa makambo ebele eh, donc nalobi toza na 30 ans de pouvoir na son père tv alice batatu mare nanga kobukana te naza mpe na machine nanga so osengi nabakisa batatu nakobakisa yango eh, alice batatu donc mare nalobi te batatouage na yo eleki na batatu ya show michael eh. ozo comprendre na ya lita ya yo eleki alice batatu nabwaki susu bobi zatara ah. nalobi biso tovandi awa na son père tv toza wana bolinga bomona mwana wana oyo nalokotaki na na nani na sayo oyo mm. nakomisi ye mutu lelo plus mabidi azwa mpe mwa ntango Ouais, donc merci. Donc, il y a Bino Yeyo. Plus Manzeka, autrement dit Mabidi. Donc balobi bana poto partout dans le monde bolanda sikoyo mpe bor na bino ya mokie tosalika mpo tobotise bino topesa bino elengi nde tomesana. Ah, son père, son père vraiment, son père Aminata, donc ah, balali, donc balali vraiment wana na profiter directement, na profiter directement napesa mbote ya ebele, mbote ya ebele pa mama Anita Queen, hein, mama Anita Queen, hein, grand sportif na ndenge ya ba Londres. Donc na olongwana na ye susu pa mama Karine Manessa. Karine Manessa. Mama Karine Manessa. Mama. Moninga ya Wechi Bokechu. Voilà. Na ba Londres wana donc bambota trop. César Mwema. César Mwema poche électrique et puis Tony Ngongo Bougera na États-Unis wana bambota trop et puis nabosani te ya Alain Binsika na Belgique ya Alain Binsika donc mokolo ya mayele et puis nabosani te hein, nabosani te Curtis Bahati Maestro, Curtis Bahati Maestro, bambote ya trop. Arthur Kinsiala patron, bambote na yo vraiment. Chris Kodia na Brazzaville yo pe vraiment sa osabona awa na Son Père TV Aminata. Donc balobi makambo ya kitoko ezali awa. DJ Lion mon ami depuis l'école primaire, DJ Lion, Archip Mayaka, Archip Mayaka, Garçon Pimbi. Garçon Pimbi, Mokonzi Mokonzi Kapela, Garçon Pimbi, Mokonzi Kapela. Et puis là je vois directement, je vois directement. C'est Garçon Pimbi, faut d'abord moi nzembo hein. Garçon Pimbi, monanga yo taninga na ve, yo taninga na ve, yo taninga na ve, motima na mo, monanga yo taninga na ve, yo taninga na ve, yo taninga na ve, motima na mo, bikapo tuba, bikapo tuba, bikapo tube, bikapo tuba, yeah. Balobi Garçon Pimbi, bambote na yo, bambote na yo ya trop, bambote na yo ya trop. Et puis namoni mbala moko, namoni mbala moko Thérèse Bidouaya, Thérèse Bidouaya, mwasi ya pembe. Et puis sans oublier, sans oublier, hein, balobi ye pe vraiment asololaka bien. Stone Maviaki système, Stone Maviaki. Issa Unga, Ah, donc, Stone Issa Maviaki, Unga, bambote. Issa Unga, yo, wana Bambote. na neuf fois boss. Bob Zatara. Confinement pe yango, Ah. hein, esili. Bob Zatara, bambote ya trop. Et puis, na to clôturer bino ata na Le plan. petit na Maumbu. Petit na Maumbu, hein, camarade ya Prince Ngelezo, le Eh, Prince Ngelezo, le Wana, suprême, mobali ya mandefu. omoni Prince Ngelezo, Mobali ya soki mandefu, ozotala de. film ya Samso, bato bazalaki basage, bazalaki na mandefu ebele. Babengaka bango ba l'homme sage et fati sambisa sa maison. Na ndenge inusa papa. Bob Zatara muke songa nge. Oui. Ye to ba moto ya mandefu ya film nani ya Samso? Samso, eh. Prince Ngelezo. Prince Ngelezo, eh. Betu te yangisi. Faut beta yeko. Ah! Mwa mwana boso mulamu kimbela. Amela mwasi na ye. Prince Ngelezo muke songa nge. Yoke loko oyo. Prince Ngelezo muke songa nge. Yoke loko oyo. Bato nyonso keza bange. Bato nyonso bayebi yo. Bato nyonso bosepelaka na nge. Bato nyonso basepelaka. Bokebinga nge Prince Ngelezo. Balingaka Prince Ngelezo. Yakala ya mandefu. Mobali ya kitoko. Le suprême. Mobali sika. Ndenge tabaka sa complexe. Okabaka kotuna. Ndenge tabaka mbongo nyonso Oza nyonso kolinga na. bato tu. Tala bana yayi. Yoka sikoyo bana. Oza na telefone na bien. Muke na yo ndenge Oyo ya anga bien. mute pola na baolaka mpo na WhatsApp. Prince Ngelezo. Yo ndo oza mobali. Prince Ngelezo. Yo ndo oleki mibali. Bana yayi bokuma na ba telefone. Tala bana oyo. Yo tasala ngenki. Baza na batelefone na Tala telefone ya Prince Tala ya Madidi. ngai. Muke losange. WhatsApp. Muzange. Mpona ba- Ngeke le suprême. Prince Ngelezo. Prince Ngelezo. Ba telefone Ngeke ya- le suprême. Tala telefone Tala ba ya mu. telefone. Ya Patrick Balok sike zengana. Yo moshi. Prince Ngelezo. Prince. Prince Ngelezo. Prince. Le suprême Prince Ngelezo. Le suprême Prince Ngelezo. Ya Prince. Bana boye. Ya Prince. Ya Prince. Soki nazalaki mwana ngelezo nde nazokomengo ya napese maboko ya Prince Ngelezo. Nazokomengo papa napese maboko ya ngelezo ye. Ngelezo yakala ya mbote mama, Ngelezo yakala ya mbote mama. Soki nazalaki mwana ngelezo nde nazokomengo baba napesa maboko ya ngelezo ye. Sima yango. Suprême Prince Ngelezo, le suprême Prince Ngelezo. Dangisa makolo pona Ngelezo, musa makolo pona Ngelezo, musa makolo pona Ngelezo. Prince Ngelezo. Prince Ngelezo le Yo, yo, yo. Nani abotaki yo? Yo. Yo utaki wapi? Yo. Yo kozaki wapi? Yo, Ngelezo yo. Yo. Ah oui, wana namoni maître Junior Mosei, babi maître Junior Mosei. Naye namoni Mai Ndombe DJ 700. Navandi mbala moko wana na DJ 700. Eh, namoni DJ 700 na kati ya Mai Ndombe yolo VIP bientôt. Navandi navandi naluki naluki na koti namoni Sacramento papa na sacré. Eh, depuis Kipwanza donc Patrick Dievi, eh, Patrick Dievi namoni tonton Sam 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 tonton Sam, eh, tonton Sam babote bilesko za babi 13e rue bapine yo nde na maboko namoni garçon Pimbi babi le garçon le plus frais, eh, mobali ya solo, eh, babi ya ngako wana ya ngai ya kati donc garçon Pimbi. Garçon Pimbi oyo akapela kaka. Oyo akabaka makasi wana. Oyo toyembeli ete ndenge nini garçon Pimbi. Zala boyembela. Ah, garçon Pimbi. Garçon Pimbi donc bambote ebele Ah, soki garçon azali. Pimbi. Napesi soki mbote na nga na mon manager, bayi mon manager, manager na ngai. Eh? Ah, papa Lolo, balobi mokonzi ya baencadre nyonso ya Imana motema ya Joël Ewing. Ewing. Donc nasi mokoko na petite elate. Leki no yo aza. Ah! Omone déjà donc. Garçon Pimbi, hein, donc. Maman, Bénédicte Kaka. Bénédicte, Bénédicte, Bénédicte. Salama elembo ye pimbi. Bénédicte Garçon Pimbi. Bénédicte Sumu na kati ya Paris. Bénédicte Sumu. Salama Bénédicte Sumu. elembo ye Bénédicte Sumu na Garçon Paris. Pimbi. Mekuma elembo ye pimbina. Oh, salamu elembo ye pimbina. Mekuma elembo ye pimbina. Ebado salanga, ebado mabenga elembo. Gaza pimbe. Salanga elembo e pimbina. Mekuma elembo ye pimbina. Oh mama, elembo elembo ye mama nange, bimba monene. Eh mama, mbadi mame. Salanga elembo pimbina. Mekuma elembo pimbina. Oh, muke salanga bilembo pimbinanga pimbinanga maelema pimbinanga. Eh mama, Salamu elembo ye Eh, pimbi, pimbi, oh. Salama elembo ye pimbina. Oh, nalali na butu basalinga elembo. Apesinga mbongo ye. Oh, bongo sawa. Salama elembo ye pimbina. Salama elembo ye. Elembo ye pimbina. Mekuma elembo ye pimbina. Elembo ye pimbina. Oh, pibu, tala sota mwanzo ye. Oh, aminata beta ndune. Ale tokenda ngo chikicha chikicha. Cha cha. Aminata yo. Yo. Tano lataki bien. Yo. Yo utaki wapi? Awa. Ndelosa abengaki nani? Yo. Ye abotama wapi? Awa. Amama asalanga yelembo. Nazalaki mwana minate. Nazalaki mwana binata. Nazalaki mwana binata.